eza ba commentaire mususu oyebisa kotala ngo yo moko oseki olembi hein eza ba commentaire mususu vraiment bande ko botala botala commentaire oyo eza na likolo ya émission oyo blama musaka asalaka hein dona seki na lembi na ebite soki bino bokoma koluka ko vivre sa batu nyonso tout bakoma na ba hypocrisie lokola bino babandaka kobanga mwana musala na ebite so mwana musala angaje bino afutaka bino combien mutu olelo lokola blama musaka nga nokolo bake azwa deliverance pembe na mwana musala azwa deliverance makasi avani na quartier na te sa fait combien de temps olelo amoni ke aza jeune aza ko etouffer don na ye. Pourquoi pas quitter? Et puis à comprendre yé moko ke patron na yé, voire même moi na musala o yé moko mi bengara soit likango ya Koffi Olomide balingara été. Mla ma musala comprendre que na yé likango ba considéra ka été. Est-ce que muto roko le katalo ba vérité? Sikonde ko kobina commentaire o blama mosako ozobanga soit disant fiotofio na tanga kutu kombonete ozobanga mwana musala te akosidikela asidikela yi akosidikela na ndenge nini hein azani na kasho mwana musala blama mosaka alobi vérité oye a vivra pembeni ya vie na ye waza papa na ye waza boss na ye ndenge a etidia papa na ye Nenge ae komprana Koffi, ata mwana musala za pembeni na ye, alingaka ete. Yaza na batu, oye alingaka, aoko sepela na yo. Petetre po oza pembeni na ye, ozo sale loko la ed. Nga benga ngo mwana musala, ozara loko la ed pembeni na Koffi. Ozara mwasi na ye te, oya konsidera na motema te. Oza pembeni na ye, oza ed na ye. Parce que ceux qui ont été peut-être musique ne et qu'on peut s'atteler qu'on s'imbatte donc il faut yo zala kaka wana na moment où ils en ont posa apparaître na moment où vieux quadre ils en ont posa na nu ya musique et les gars musique na nu esilité donc mouvements au s'imbatte tellement ça aza profiteur à tel que pas na yo voit na eza bien et pesa makam na quartier la terre aza ko utiliser yo azo profiter Voix na yo, ce n'est pas par l'amour. Ce n'est pas par l'amour. Si qu'on blâme à Moussaka comprendre, non. Et si qu'on gagne na opèdre, si qu'on gagne sa nini, na mi yebela. Allez qui na émission, al voué, oh ya comprenez pas Koffi Olomide a pèdre ange, oh blâme à Moussaka bengi ange ango nani, c'est fali pou pa. Oui, c'est normal. Fali Poupa, azalaki enfant chéri ya Koffi Olomide, Fali Poupa apporte ebele na quartier la te, likolo nango atangi le kinaye, tuibye ke yena le kinaye, baza batwa misala moko bo lingabo matabo kita. Baza batwa mondi moko, batwa misala moko. C'est normal a lingaye, parce que vie kwadra azala bandeko ebele, pourquoi porta akara bo lingo na ye pa mutu moko? Parce que bango mi bale ba yoka na kara ba mondi na bango, Kote ya bana na ye alingaka Didi Stone bon matabo kita c'est elle la fille chérie de son papa ye moko lo basa na bana 11 ti alingaka mwana moko parce que zo mon étoile na ye mwana onem de zo tombola kombo na nga mwana onem de zo sala fierté na nga mwana onem de sala likabo mwana onem de za intelligente malga ye biango Mais biso to mona ki koma Koffi Olomide ando combattre Didi Stone. To mona yango koma zo combattre Didi Stone. Mais so ka zo kokate parce que étoile la Didi Stone eza makasi. Étoile la Didi Stone eza makasi yango voir même yé moko papa na ako combattre été. Azo kokate a meki de toute façon a détruit, a déstabiliser Didi Stone et simbité parce que c'est la fille bénie de Dieu. C'est une fille de promesse. Bato bazara na bilaka nzambe babundisa bangote. Tango yoso bundisa mwana elaka. Moto azana bilaka nzambe yebaka yango ke retour à l'esprit de raison ngila yomoko. Oko échoué ti oko akwa voue ou senga pardon. Oh le loto moni le loko Koffi Olomide azongeli kombo a Didi Stone. Bien que sali biso kitoko.
yango te na ene emisyon lo na ekolobe na nde analyse ya commentaire. Parce que na mona ba commentaire o meme palanga awa. Bato ba ko komande porte kwa. Parce que boninga bato alo ba verite te. Ba verite a bato bino boninga ko etoufe. Ko etoufe te. Si ko yo sa no mouta commentaire. Peut-être o vivra na kofite. Peut-être o yebi kofite. Comment yo rota dout na mouto ya vanda na bango. A yebi bango. A komprana ye. A ko sepela na moutu. Ma rolinga moutu te. Si ko mwana mousa te maza mousendi te maza bolole. Ba sepela na eme ba linga ete. Mais pour elle, à mon âge, ma porte à bolingue panay. Bah ça, bolingon a yoté. La maman saka bangi yoté. A tsepe maïna mouno kote. Donc, yébou moupe, la maman saka nengazana a considéré yoté tant que likangu ya kofi. Non, a considéré yoté. Parce que, la maman saka so saki na moutou, a ta longwe pembe na kofi o lomide. Tanga tangi batolo soto a tangi. Bah tse mundu kite. So ki palingue ka tanga yo. Palingue ba tse mundu kite. Attends, il y a des parce que osana classement wana te. Classement est bateau confiolo mida lingaga. Moi na musalo zate. Osana classement wana te, moi batanga yo ezate. Do bakta ba commentaire, boti kana bino ko lekisa ba air. Ya ko lobaka n'importe quoi. O moni bolingo ezaka naturel. Bolingo ba force ka yango te. Moi na musala aussi longtemps osa ko forcer na mutu o alingi yo te. Yaya, yonde mutozo pedre R, hein? Yonde mutozo pedre R, parce que quartier latin ezalaka ya yote. Oza domestique, komba domestique, nyon soto ba de kana quartier latin. Quartier latin za ya yote. Donc, c'est-à-dire, un jour, oko regretta ka, un jour, oko lela ka, babandara ko loba, nabandai ko boya ko yoka. Mato yi mangbongi, yaya. Mato yi le karamutute. Biso bato tolorabo, tolorabo sembo, Zorata royo karabiso. Kola naga bato bako sa rayo te. Bato bako sa rayo bango moro baibi biyake. Vie kwadra. Akonta kayo te. Anko ba verite nange blesaka. Akonta kayo te. Eh? Zorata ta royo karabiso bato tolobara na osembo. Biso tolobara di kamu verite to kosa kate. Zorata ta kuta royo karabiso. Oleba ya karota kona ba espoiri ya lokuta. Ba sepe la gana yo. Mais balingara yote ba sepela kana comme tout le monde lokola batu nyonso aibi ke pembeni na yo moi avantage ezali kofi olomide so avantage na ezate moi msala pende ba okeno wapi hein ba okeno wapi parce que so tolobi na gu ozate na choix ozate eza ke tellement intérêt ya vie quadra. Eze pa na yo. Yango anu mwone ya pousa yo pemeni ya flateri. Yo siko likona ngo, omo na keo, balingaranga. Oya osala pe ba fier loko a mwasi. Oza mwasi te ya ya, oza mwasi loko a biso basi. Me kote a kofi, oza mwasi ne te. Ifo ye barake, mutu a benga rao de joza boi na kata karte la te. A benga rao ke oza boi ya kofi olomide. Ato salifi tiring na ye mbala san. Oza ka boi, boi otika la ka boi, ya. Eh, lelo, kofi olomide azo ndi ma fali, tanke patron ya F victime. Me soro lomi fali, ya karte la te, aza ki mwana msala, ya karte la te. Me lelo, aza patron na kata F victime. Lelo ndi bako le kanay featuring. Me nyon so oba sala, na kata karte la te, aza ka mwana msala. Donc c'est à dire moi dans ça nyon sozo ça dans quartier latin au sala au cas tant que boy tant que la domestique tant que moi dans ça là c'est plein de biso bato to ngato ba vérité bandeko boko mara ba commentaire mu souteza nga sens bla ma mosaka na kacho moi dans ça te bla ma mosaka na pas les droits ya robanga moi dans ça si s'agit avouer vérité parce que yende avant di pemi la vie quadra. Babinda ko lala kate, moebe sketanga ka ezate. Mutu a lala kana kata ndako wana, yenda elibiso ba sekre o yonanga to yeba kite. Yenda elibiso ba verite o yonanga to yeba kite. Peut-être tozo loba, ba rumeur, mais yesu ko mutu a zalaki sur place. Yenda ena verite. Donc c'est-à-dire, atanaba na kofi olomide. Nyoso boyo sa ba matala nana ba réseaux sociaux boye ba ki bozwa ka place ya di distance
bon mata bo kita. Boko zwa ka place a di diston te, elle est la fille chérie de son papa. Boko yuko za la sang, mais di diston, aza préféré à papa na ye. Moi no papa na ye alingaka. Moi no papa na ye même de loin, ata yaka kousa n'importe quoi, ave yaka surye. Parce que ayebike, di diston, c'est elle qui honore et sa famille. Aye bien go très bien. Donc, bo ti kanabino ba jalousie, bo ti kanabino ki mote mamabe. So, lingo komante na ndenge ya vre, ya ko komante. Ko komante na ndenge lo koutate bo intimida kabat. O banga mwana musalate. Mwana musalaza nani po ba lo bane verite te ba banga ye. Mwana musalaza ayaka komante ne porte kwa awawa. Eske alembisaranga? Alembisaranga te? Hein? Ata ye ko komante na ebi ke ba fo konte bele finga anga eza mwana musala. Na ebi ango très bien. Mais mwana musala destabiliza anga te, a dekouraja anga te. Si saji ya kwe kolo ba verite comme d'habitude na yaka na ngo kaka. Na banga mwana musala te, po mwana musala ze loko te pananga. Mwana musala a ze loko te pananga. Do verite e kwa mpeche nga te po na ya kolo ba. E kwa mpeche nga te. Donc, bon, c'est pire, la tango biso tu as roule ma vérité, faut bon, c'est pire. Pour battre nous, surtout, bon, quand t'as un mensonge, t'es battre nous, surtout, bon, ok, dans le coup, t'as t'es battre nous, sauté et ben, quand même, et t'as un maquis pética, battre nous, surtout, ma cosaque et t'as un maquis pécaté, battre nous, surtout, ma manipulaca. Donc, son bino, ma manipulara, bino, biso tu as se laisser faire, t'es nous, nous sommes là toujours pour la vérité, biso tu as défendre, cabo solo, bon, la vérité reste que la vérité. Donc, bon mata, bon kita. Blama moussaka a kosite. A bangi pe mwana moussala te po avoue vérité na ye oye a vivra na kata kartye latin. A bangi te? Eske misona mwana moussala mwana ngote? Se a mwana ngote. Ye mwana pe mwana moussala na ye mwoko aloba peleke oui. Blama moussaka lobi vérité. Donc, ba komante rate bo yiko komante. Même ata ye moka yiko sala sambla na ko komante. Mwana moussala to ebi miye ke kofia linga kote. O mata, o kita. A sepe la gana yo, me a linga kote. Peso ka sepe la gana yo, eza pon intérêt na ye, eza pon intérêt na ote. La famille na tela bino mwa, emisyon o mouke, bo landa petro rousuke la wana, na lingi bino mingi, bo eme bo partaje. Est tombé pour la première fois na oyako la démission nga ko hésiter té na ko s'abonner s'il te plaît pe ko fina cloche ya tour ya notification pour ne pas que o atara ba émission na biso nyonso bande ko nga ka nene c'est une opération ka o tali émission ko bomba ngo pa yo moko té partager ba tourner surtout boninga ka yo lande balengo la télévision. En tout cas, pour partager la émission, na biso bo biki to ke na na ba émission milaite pour que bo landa biso de débit à la fin. S'il vous plaît encore, partagez. Kobosa na ba GMT, ba commentaire à modification, ezali ya ko fortifier nga, ezali une façon na bino ya ko encourager musala tozali ko sala nga na bino elongo. Na lingi bino mingi, je vous aime beaucoup, bo ebi bino ko moko, Yolande Balengo la télévision, allez la bino fort. En tout cas, tozo suka na blama musaka, bisous, bye bye. Cristiano Ronaldo Ndenani. Est-ce qu'on attend la combo? Oui. Fallait. Pour la vie. Fallait être le meilleur de tous les temps. Pour la Kofi Olomide. Banda ba misé tout à quartier à Tebalonga. Audio Morote Bima. Via ce supplier musicien bon. Dans la supplier, on a vu à se rabaisser. Donc, tout le monde va coller là. On a l'indien au pénal. Coller là. Alors, on va pénal. Nabi ke double king e deranja yo, peut-être mona double king e deranja yo, tous ces abongote. Nabi ne pina ko se renseigner double king, mona mta pesa nga kombo na lobaka leza papa ya roi. Na mini to cooking. Nabi, na pesa comprendre ke ah vieux akraka fali ya mabe. Asala? Akraka ya mabe. Po a fait mona comprendre le monde yena mokili. Quadra. Alinga abatu te masepela na batu. Nazana batu ya linga. Pako sote. C'est chaud. Azana batu ya linga. Donc ça dit alinga abatu te masepela na batu. Asepela na batu. Asepela na kalita travail au benga. Mo era benga kota msusu. Adio di alingi travail wana. Asepela na kalita musalo osara. Ma lingimbe ete. Yon mutu te. Mo nire na mokili. Mo nga na concentra vie.
Nena tanga ita ke philosophe. Alinga mama mi. Ko sa blague te kwa tanga mama na ye simba nyo so mama mi te. Alinga mama rifa. Dernier décidé. Or, nous, quand décision vient, avec une décision de changer, tu n'as pas de souci. Mais ce maman refaillé, comme ça, blague. Merci, mère. Mère, on a cabé l'anga trop. Merci, père, on a osé l'anga. Maman refa. Quadra, dit-il, son. Quatrième, il a fallu. Donc, maman mi, maman refa. Didiston Fali. Mais la femme. Est-ce que Kofi Olomide appelle...